Siona na kitoko to na vanda vanda chérie, vanda mpenza, tala mabele, vanda, zwa ta na yo parce que loba nanu. Naza na mabele, mama na ngai. Le 8 wana, le 8 ezalaki jeudi, le 8 août. Ezalaki mercredi na pokwa, mpo aza kotangaka. Communauté congolais, balanda nga bien, bamisusu bazo interpréter na ndenge ya mabe. Azalaki na clique ya baganki te, azalaki kotanga, aza kosalaka na ndako na aza kosalaka en ligne. Donc aza kotangaka mpe en ligne, aza kotangaka ne awa na Montréal. Mama na ngai, sikoyo biso awa na Canada eza système mosusu. Québec, mpo okende université mosusu, mpo azalaki na 18 ans, asilisaki na 17 ans et demi, okokende université bongo te, il faut asala 3 ans ya collège, bongo akende université. Sikoyo abandi na ye 1 an na ye na 18 ans ya collège. Après amoni ke ekopesa ye retard ndenge aza kosalaka na banque, mpo baproposaki ye amata promotion, mais il faut asilisa classe na ye. Ayebisi biso: "Mama, papa, nga nalingi nakende na Toronto, nakende kotanga, nakende mbala moko, mpo na Toronto 18 ans il faut okende, okokende mbala moko na université." Mama na nga, neti Nzambe elimo mosantu elataki nga, nayebisi mobali na nga: "Nalingi te, mwana oyo akokende Toronto te." Ay, mobali na nga nga ayebisi nga: "Mama na ngai, tika ye akende. Mama, toza awa, toza mboka mosika te, toza awa, akobanda oyaka." Nayebisi: "Papa, na mesana komona mwana oyo ya la marraine, mwana moko mayele, informatique." Informatique elobeli eloko te. Tala kaka na age ya 18 azosala na banque, banque na biso oyo bafandi na Canada bayebi ye, banque na biso ya TD. Balingaki ye makasi. Asalelaka bana baexamen ya bacitoyenneté oyo ya Canada. Donc mwana moko mayele. Nayebisi mobali na nga: "Papa na ngai, mwana oyo, mpo naza déjà na liboso, ye azwa déjà, akoma kofutela oyo ya mibale, ye akomaki neti yaya." Nayebisi: "Totika oyo ya liboso akei, totika lisusu oyo akende." Nayebisi ye: "Nalingi te, akokende te, atanga kaka awa, aza na course na motu te, akosilisela kaka awa, atanga." Papa, mobali na ngai ayebisi nga: "Non, ozobanga nini?" Aye abondeli nga. Nayebisi: "Papa, kokende te, nga nalingi otanga kaka awa, okosilisa. Naza na course na motu te, toza na compte rendre na motu te, okosilisa." Tosalaki kutu une semaine tolobana te na mobali na ngai. Nayebisi ye: "Bomata, bokita, mwana oyo akokende te." Après baye koyebisa ngai mosusu, nauti mosala, ayebisi ngai: "Ok mama, baaccepte nga, mais ah, bonne nouvelle, Nzambe mo asali na kotanga en ligne, bandimi natanga en ligne." Eh mama, bino bobangaka bangaka. Nayebisi ye: "Mama, papa na ngai, ezela ntango okokoma parent, okoyeba pasi oyo tomonaka mwana soki aza libanda. Papa na ngai, yaya, fanda awa, nakokoka te." Ayebisi nga: "Ok mama, na obanda okenda kaka kosala baexamen na nga, tema natangaka en ligne, nasalaka en ligne, na obanda otanga mpe en ligne." Ya marine, mwana atangaka, soki ake kosala examen, akendaka kaka, ake neti mpo toza différence ya 6 heures, azwi mutuka, ake kosala examen, okomona le même jour azongi. Akendaka, azongaka. Awuti kosilisa université na ye na mois de juin, kaka awa mois de juin. Nzambe na ngai, awuti kosilisa, azwi bac na ye. Aza ndenge aza kosala wana na TD Bank, bayebisi ye: "Ndenge osilisi classe, ok, tolingi tomatisa yo promotion." Alobi: "Ah, justement, mpo na ngai nachange mosala moko baproposaki nga." Mpo ye ndenge azalaki mayele, asilisi 40 45 $ par heure. Bali bango bayebisi: "Ok, biso tokopesa yo yango, tokoki koperdre yo boye te, te oza mayele." En tout cas basollicite, bapesi ye kutu bafélicitation. La marine, batindi baéquipement, baéquipement ndambu. Bayebisi ye: "Ok, ya kozwa baéquipement na yo ndambu oyo eza, est ce que totinda yango par poste?" Ayebisi bango: "Non, nazoya, nakende mpo ekowumela na poste de temps elongwa Toronto, nga moko naye kozwa yango aller retour, bino bosupportele nga kaka transport na nga." Mamo, bandimi mpe. Akei la marraine avant kutu akende jeudi wana, mercredi na butu ayebisi nga: "Mama, nazokende Toronto, naokezwa baéquipement na ngai ya mosala." Papa na bango azalaki na Congo na vacance. Nayebisi ye: "Yaya, kende, zonga, oyebi awa papa aza te, naza nga moko, yo moto osiveyaka ndako ndenge osalaka na baleki na yo." Ayebisi nga: "Mama, ok, pesa ngai Prince." Prince, mwana na ngai ya suka, mwana na ngai ya suka, po tellement ye aza mpenza leki ya suka, bango bakomaki mwa mokolo, abengaka ye kaka mon fils. Ayebisi nga: "Pesa nga mon fils, nakende na ye." Nayebisi: "Yaya, kokende na ye te, tika, papa aza te, moyen natika bino boki okende na ye eza te, papa aza na Kongo. Mbala nsima soki mokende, okokende na ye." Aye mpo tokomaki la marraine wana, camarade na nga. Ntango nazwi biso partout, bamonaka nga na mwana na nauti kozwa accident lokolo, ye moto amemelaka nga sac. La marraine, nazokota toilette na babeki, ye asalaka temps asalaka na ndako, komona asimbeli ngai babeki, aye afandisi nga na nini na toilette, ye abimi, asilisi. Mwana azoyoka kutu te, lokolo ebukanaki nga, azwi nga, atomboli, asimbi ngai na fani. Partout tokendaka, la marraine, mwa okomona nga, nga moko te, ami na ngai. Ami ya mama. Nayebisa yo, nayebisi: "Yaya, zela papa akende, soki azongi tokobongama, tobeta tour na Toronto." Na jeudi wana akei. Mama na ngai, jeudi wana nafandi boye, mwana nzoka akufaki banda 22h40. La marraine, nayoka lisolo kimama kaka, nazoyoka kaka bien te. Vendredi naninaki lisolo na ntongo, nazoyoka kaka bien te. Nalobi: "Bon, teme eza fin ya semaine, nakende, toyebi te mwana si akufaki, nakende mpo nakende, nakende, nakende." Soki nayoki ba mes amours, epartage na mwa moto aotapote te, bato mpe baopartage te, s'il vous plaît. Donc mbala moko nayebisi ye, nalobi: "Mo nakende bongo, nazonga." Tellement nasalaka, moyen naloba na réseau eza te. Na prison totikaka batelefone na casier, na bacasier na biso. Naza agent de bureau. Natalaka boye ba 11 heures, nazoka bien te. Petite sœur na nga abengi nga: "Yaya," mpo na bo azwa petite sœur na nga, toza différence ya 15 nga na petite sœur na nga, akóma neti mwana toadopta ye, toyaki ndenge na Canada. Ayebisi nga: "Mama, namoni na caméra la police euti na ndako." Nalobi: "La police euti na ndako, est-ce mpo baza oyo ya suka, mwana na ngai nakufaki, azala kobengaka mon fils, na oyo avant dernière baza différence ya 5 ans, mais balandanaka neti bana balandana." Nayebi bana oyo mibale batikali kuna, est-ce problème bavoisin babengeli biso la police? Mais place tosomba ndako, tozofanda na Mascouche, bandako eza séparé. Nandimi te. Nayebisi ye: "Benga," mpo mwana ya marraine na biso atangaka Nouvelle Écosse, mais ayaka bavacance, baza mpe age moko na mwana na nga. Ye atikalaki, baza kokendaka na ye ere moko boye, me ye atikalaki, ye moto azalaki na ndako na baleki na ye. Abimi, abengi, abengi la, atuni la police problème. Ayebisi mpo motuka ya mwana na ngai, mpo biso na Canada, ndenge azalaki jeune, assurance ezalaka cher. Papa na bango atiaki motuka na nkombo ya mwana ya ye moko. Balobi: "Est-ce tozoluka monsieur un tel, un tel?" Mwana alobi: "Non, monsieur un tel, un tel aza na Congo, aza na vacance. O tomoni motuka na ye eza abandonné." Alobi: "Abandonné na ndenge nini? Ono babare non, eza mal parké." Alobi: "Non, mais neveu, cousin na nga aza kuna na motuka, tellement asalaka nini, e mosusu azwaki retard ya kozonga, e mosusu mpo vendredi wana nalingaki nabenga ye, me nalobi e mosusu aza na nzela, mpo ntango aza kokendaka kosala examen na ye, soki azwi retard, tellement différence ya 6 heures, aza kozela aka na motuka na ye, omona aza kosalaka ligne, amemi baéquipement na ye, ordinateur ya mosala, aza kosalaka na kati ya voiture." Nga nalobi: "Bon, heure boye, e mosusu aza na nzela, na kodéranger ye te, mpo soki azokumba ayambaka telefone te." Mpo na après mwana marraine na nga alobi: "Mo cousin na nga aza kuna, me heure boye Peut-être aza na mosala, moyen to déranger eza te, mais tokobenga ye mpo akende déplacer motuka place motuka eza. Mbala moko petite sœur abengi nga, aexplike nga kutu na police euti na ndako, mwana marraine batuni ye nkolo ya motuka, mais alobi ke eh, motuka eza, balobi eza mal, eza abandonné. Nalobi motema ebeti, abandonné ya marraine na toki, Nzambe, abandoni nini, baleve mwana na nga to nini na kati ya biro nazalaki nini oyo nayokaka na bato lelo olingi okomela nga. Ayebisi nga no yaya, balobi eza mal parké, balobaki nano abandonné mais mal parké. Nayebisi ye, yaya, bobenga ye akende, mpo soki balongo bazwi motuka na yo, il faut futa 550 $. Nalobi, yaya, bobenga ye akende kodéplacer motuka na ye mbangu, mpo soki mbongo wana, tala, papa aza te, fomi kutu esunga ye na makambo mosusu. Abengi, telefone ezoleka te. Abengi nga, ayebisi nga, mama, mpo te ye numero na ye eza ya numero ya mwana na nga telema ntango aza kokendaka kosalaka bacours, baexamen na ye, asombaka numero, pardon, simu na ye kuna. Donc na bureau na biso ebengaka province mosusu te, ka province na biso ya Québec. Donc nga soki nalingi nabenga mwana, naza kobengaka petite sœur na nga. Petite sœur na nga benga ye, okomona ye mpe abengi nga. Nayebisi, oyebi, awa na mosala telefone na nga eza kuna, yo benga, yo benga kuna, benga ye, opesa nga suite. Abengi nga, ayebisi nga, yaya, telefone ye ezoleka te. Nayebisi, yaya, likambo nini, telefone ezoleka to? Yaya azala calme, heure mosusu telefone ye akangi, peut-être akangi telefone mpona mosala. Mai moko tofandi te, yaya, bengaka après 30 minutes, rappelaka ya Marina na biso. 30 minutes tozobenga moko na kati mosala, nabimi, nake kobenga telefone ya mwana, ezolekaka te. Natindi message heure mosusu, mpo azalaka d'habitude soki atie ya mode ne pas déranger, omona kotindela bino message. Nabimi ba 16 heures, il faut na 6 à 17, rien. Ntina silisi journée yango mpe mbula ebetaki Canada, presque Canada mobimba. Nasilisi, nabengi petite sœur, est ce que ozwi komela ye na Snapchat? Azorépondre kaka te. Tozela e mosusu mosala ndenge bamatisi ye promotion, akomi mwa cadre, mpo ye mo biloko akendaki kozwa mpo akóma na accès illimité, mpo azalaki na bakote ya fraude, mpo akóma na accès illimité. E mosusu aza na mosala, tozela. Non, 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 nazwi motuka, nabandi kozonga na Marena, embouteillage, courant ekendaki mpo mbula ekataki kataki basinga. Mama na ngai, place mosala na Canada mpe baza so mbula ebeta, bakata bacourant. Ezalaka soki banzete ekwei, ekweyisaka basinga. Donc heure mosusu omona courant ekendaka vraiment. Donc omona neti journée wana, le lendemain nango bayaki, bakangisaki basinga, mbala moko balance courant. Ezalaki vraiment Henri Bourassa mobima, Montréal, non, courant ezalaki te. Nayebi te soki bato ya Canada bazo reconnaître jour yango ya Marena. Ezwaka nga 30 minutes mpo nazonga ndako. Natoki émotion, nake kobaluka baville oyo ngai nayebi te na Canada. Ezwi nga 2 heures mpo nazonga ndako. Nakekuta na molili, place ya nga moko, nazobelela Nzambe, likambo nini azoyelanga, mwana azoyokana te, nga mpe oyo naza wapi? Nazalaki tellement émotionné. Nzambe ekosunga, nalobi, Nzambe na ngai, nabenga na polise ya kokutanga na koba na expliquer ndenge nini kote nazali. Natalaka elimo mosantu tema atikaka biso te. Motuka ezoya na nsima, ebana bandi kolanda motuka wana ntina ekobima na baville, courant ezalaki te. Nakomi ndako na Marena, nazobima kaka, nabimi na motuka, na misubeli na motuka, eloko moko te. Nakoti na ndako, nayebisi Ben, nayebisi petite sœur, ozwi ye na baSnapchat na bino? Yaya, eloko moko te. Mbala moko nayebisi, contacte bacamarade. Connexion tatika bajep connexion. Nayebisi Connexion, tika blague ko. Bozoyokanga? Nayebi te la Marine soki Mes amours, tapotez s'il vous plaît, tapotez vraiment s'il vous plaît. Namonaka eza motu moko azotapote, eza la perle. Toza un problème déjà connexion. Donc biso bato mosusu bautaki koloba ke mwana oyo. La Marina, nako continuer. Ah, ok. Oui, mon amour. Tozoyoka yo, toza na problème ya connexion, mais toyoka. Continue, mon amour. Continue, Ok. tozoyoka très bien. Ngai nde Ba- mna na problème ya connexion. Ngai Exactement. nde, loba. Mbala Ngai moko nde. tocontacte camarade na ye mpo ye bacamarade bazalaki na ye awa baninga na ye mpe baninga na biso bacongolais. Tocontacte camarade na ye, ayebisi nga zela na contacte moninga oyo batangaki na ye kuna na Toronto. Ayebisi ngai ayema moko acontacte azwi Nkombo ya mwana na biso oyo bato bazotyana nkombo na otoloba na mpo bauti obimisa foto wana mwana noir, nkombo mwana na ye nani noir mpo mwana na Dacia mosusu mpo Dacia Dacia Mbongo. bamezamu bogugole bogugolele ngai Dacia wana, botindela nga foto na groupe parce que bato ebele bakanisaki yango eza blague. Balobi mwana mosusu mpe baobimisa ya noir, bato bakanisaki kaka balingi bapolémique, nzoka eza histoire vrai. Mwana mosusu ya même âge oyo bazokangisa bafoto na bango, wi mama ne ye yo mwana wana mpe auti kokufa kala te. Donc akasa baza na bato oyo bazoboma bana banoir na Canada. Loba, mon amour. Dacia Mbongo, c'est ça. Donc ntango nakoti, moninga na ye ayebisi ngai, ayebisi mpo avant kufa asombaki montre ya Rolex mpo mwana na nga alingaki na ye biloko ya griffe. Azalaki na bilamba mingi te, mais tellement aza kosalaka ne place ya bien la Marine, fomi azala na di bilamba, mais alata bilamba moko ya bien. Avant kufa autaki kosomba montre na ye ya Rolex. Ntango balivre yango, jour akufaki, esalaki une semaine epa na ye. Asalaki yango Snapchat, naza kutu na video nango awa. Asali yango Snapchat. Mbala moko baninga na ye wana bayebisi nga kutu koleki na ye wana oyo batangaki ne, alobi Dacia na ba 21 akomelaki ye message ke o aza na baninga na ye na restaurant, na bacollègue ne mosusu na restaurant. Mais collègue oyo, camarade ne aza kosola na ye, ye azalaki déjà na Vancouver. Alobi: "Oh, mais Dacia awutaki kokomela nga awa, aza na baninga na ye kuna, collègue, bacollègue na biso mosusu na restaurant." Mais après ye moninga na sikoyo azoyebisa yo, après 2 heures du temps nayoki masasi ebetamaki place bango bazalaki. Oh, masasi ebetamaki place bango bazalaki. Les amours pour les tapotages. Bon tapotage. Na ndenge nini masasi ebetamaki? Est-ce bakanga ye sikoyo? Oyo ya Québec atuni ye: "Est-ce masasi ezwaki Dacia?" Ye alobi: "Non, nayebi te, mais balobi na restaurant, ntango babimaki na restaurant, il paraît masasi moko ebetamaki kote wana." Mbala moko ntango ayebisi ngai, ayebisi biso, nalobi: "Nzambe, oyo ya ngai te. Soki masasi ebetamaki, Nzambe ebikisa bato nyonso, Nzambe épargne bato nyonso bazalaki wana, bango mpe baza na baparent. Nzambe esala bikamwisi." La Marine, tokonta te ti 21 heure, mwana azoyamba kaka te. Nalobi: "Non, oyo ekomi sérieux." La Marine, nalobi: "Nzambe, oyo nayokaka na bato misusu, lelo ekomeli nga." Nakonta te yaya na ye, mpo yaya na ye akóma déjà kofuta ya chambre. Nayebisi yaya: "Kende, Dasi azoyamba te. Yaya, sunga ngai, nakokufa, kotika nga boye te. Soki olingi okuta nga na bomoi, kende kotala leki na yo, eske aza wapi, aza wapi?" Mbala moko ayebisi nga: "Mama, kobanga te. Mpona nini bobangaka banga?" Nayebisi ye: "Yaya, pasi eki mama boyebi te. Kende kutana mpo la polisi eyaki awa, la polisi ya Toronto etindaki bango baya kotala soki mwana Tapoter, mes amours. baya kotala soki moto akumbaka motuka azalaki awa. Ndenge nini fo batinda la polisi eya awa, la polisi ya Mascouche eya kotala? La polisi ya Toronto moto etindaki. Yaya kendela Marene." Yaya na ye alongwe, akati mosala. Nayebisi yaya: "Nakopesa ata ba heure etikali, kende." "O mama, ok, nakende." Akende na bokutu, na bokutu koyebisa mama, papa na, papa na bango ke mwana Oh, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Papa na bango abengi nga, me nini nazobenga Dasia na WhatsApp azoyamba te. Ya Marina, nalobi no, natika e mosusu, Nzambe aza kokontra. Nayebisi ye kaka no azosala. Namoni momi, namoni. Wiye Karine, wana totyango mama na groupe mpo bato bamona Dasia mbongo. Tomoni oui ye batie na groupe. Ok, mbala moko yaya na ye akei, alongwe na epa na biso bamini na Marina, bake kokoma na Toronto ba 6 heures. Ake na hôpital, bamoni ye te. Nayebisi yaya kokende na hôpital te. O mama, touti na hôpital, ye mosusu masasi ebetamaki place wana. Nayebisi e mosusu bakangaki bango. Mwana na aloba na Marina, mwana moko malamu. Ferme la porte, yaya. Mwana moko nayebi biso bamama ya bakongole bakotelani. Mwana moko respect, alobaka te place bato baza o ebele. Mwana afandaka wana te. Nayebisi ye kende kaka na la polisi, otuna motuka na ye eza wapi, place oyo motuka na ezali, balakisa biso mwana wana place azali. La Marina, yaya na ye ake ntina la polisi, alobi nazoluka petit frère na ngai. Ma moko alobi nkombo na yo, pesa biso na nzoka nde bapesaki déjà information ke mwana moko azwaki babale, mais aza non identifié. Donc mwana ti akufaki, mutuka ne ezalaki pembeni, apikaki nyonso, bakati nyonso na mutuka, akendaki kaka restaurant na contact na ye, mpo baninga bato babimisaki ye, collègue ne, mpo alingaka azonga. Bacollègue na ye babengani, babengi ye ke ye abengi bacollègue na ye ke ngai nazozonga. Bacollègue na ye balobi non, kozonga te, to traîner mwa moke comme ça bongo ozwa boza nzela. Groupe te, s'il vous plaît, bokota na groupe, parce que biso bafoto mosusu topipi ya a te. Bokota na groupe, bopesi banimero, bokoti na groupe po bokuta kuna biso bainformation ebele. Tolekisa yango mbamo na groupe. Donc là, bato baa na groupe bazokota sikoyo, bazomona ndenge natie foto ya Dasia. Akufaki mpe na Canada, babomaki ye na Canada pas longtemps, kaka na cette année. Na uti kaka awa. Loba. Le 8 août babomaki ye. Mbala moko nayebisi ye no, kende, kende kotuna. Mama ntango akomi kuna, ayebisi bango nazoluka petit frère na nga. La polisi lobi eyaki na ndako, bazoluka, bayaki kotuna mutuka, bapesi. Abengi nga o nimero ya matricule na ye, nazwi, natindi mbala mona. Nga nayebaki yango te, nakosi papa na bango no eza na besoin po mutuka Dasia baremokakaki yango. Après atindeli nga: o mama, bazomona te mutuka, mutuka yango ezomona te. Nayebisi Plamedi nini, mpona nini basalaka bato boye? Mutuka la polisi, nazwi kamera, nakangi bafoto la Mariane, natindeli Plamedi: lakisa la polisi. Connexion na ngai aza problème, interprétation, connexion na ngai. Tapote, s'il vous plaît, tapote na bamezamu bo. Nayebisi bango, nayebisi yaya na ye ye. Tapote, s'il vous plaît, tapote, tapote, tapote. Mwana biso Dasia aute kufa pas longtemps. Mon amour Karine, zela, mwana biso Dasia aute. Karine, une minute. Tapotez, s'il vous plaît, mes amours. To tapoter, to tapoter, to tapoter, to tapoter, s'il vous plaît. Bon, bah, mes amours, tozo tapoter, tozo tapoter. Ma Gisèle, bozo kanga bien. Ma Gisèle, bozo kanga. Ah, connexion oyo lelo. Mama na nga pasi, totika kokondane. Mama oyo akufeli mama, soki likambo nani ezwa yo te, oyeba pasi. Libota na ngai ekomi na mama na ngai. Libota na nga pasi, bana bazosala bacrise. Nayebisa yo, mobali na nga tension ekomi lisusu na problème awa. Bozokanga te bamezamo, bozokanga te. Awa toyoki yo. Tola Marena, toyoki yo. Yo nde moto D'accord. okendaki. Nakende ni connexion na ngai te, mon amour, connexion na ngai buzoba. Karine, bamezamour ba oyo bozoya sikoyo, bozotuna lisolo ma, ndeko na biso Karine ye mpe mwana bauti kobome kaka na mois d'août na Canada. Donc nde eza boye, oyo akomi deuxième mwana oyo babomi na Canada. Donc so bomoni ndeko na biso aza bauti koboma mwana na mois d'août, baoyo baza na biso na kati ya groupe koboma mwana na mois d'août, baoyo baza na baoyo boza baza na groupe, totie foto kuna, bato bazokɔta baomona mwana jeune, mwana kitoko, mwana mokolo oyo babomi na Canada. Karine, tozongiseli yo parole. Merci la Marina. Nayebisi yaya na ye: yaya, yebisa bango batindaki la police awa, la police ya Toronto, moto etindaki ya Mascouche, baye kotala, botala bafoto yango. Oh mama, est-ce basengi topesa foto ya date? Est-ce oza correct? Nayebisi yaya, nazala correct te ndenge nini? Bopesa bango foto, boyebisa bayebisa bino place motuka ezali, oyebisa Dasia bokende kokuta ye, azonga, bozonga na ye. Nayebisi na ye, bozonga na ye, nalingi namona ye, bozonga na ye, atikala te. O mama, ok, nazopesa foto na ye. La Marina, nayebi te soki ozoyoka nga. Tapote, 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 tapote. Oui, allô? Allô? Oui, ozokendekende mwa, omata na la chinoise te, comme ça soki kuna oyoki te, na la chinoise peut-être okoyoka mwa, eza te. Na eza le problème de la chinoise, bango to baza na connexion moko ya ndako, moto ezosanga mabwange. Soki atia yango su mibale, kosala esu. Ah. Eza connexion ya nani, la chine nde naza boye, connexion ya ezosala mobulu, ngai te, connexion. Donc bokanga kaka motema, donc biso tozala kaka bongo, aotosa biso, aa na choix te, connexion kotosa biso, bino bozoyoka na koyoka. Eh Seigneur Jésus, là ekomi bien. Loba, mon amour, loba. Nayebisi ye. Tia mie. Nayebisi ye: ok, pesa foto, toza na ngai, naza na besoin bokutana na leki na yo, bozonga na ye. Apesi foto mbala moko, basengi ye lisusu na kombo, apesi kombo la selon mwana la polisi bazwi foto ya mwana, batindi na médecin oyo azalaki na corps na ye. Mbala moko ntango bamoni, balobi: oh, mais tout justement bayebaki te ke mutuka wana eza ya ye, mpo bazalaki distance, je pense, ya mutuka ezalaki tellement baparking ezalaki mwa pasi, restaurant oyo akenda kogarer mwa mosika, mwa mpenza mpenza mosika te, na makolo 5 minutes. Mbala moko ayebisi ba médecin wana, ayebisi la police: oh, mais moto tozoluka identité, mwana oyo babetaki masasi, la marraine na ye yo. Mbala moko ntango na rappeler mwana na ngai, nayebisi ye: yaya, est-ce bamoni ye? O mama, zela. Mbala moko bakati, natalaka boye, 5 minutes ekoki, na rappeler lisusu amaki na telefone ya mwana oyo ya liboso, ezoleka te. Nalobi: Nzambe, olingi olakisa nga nini? Nasala nini, Nzambe na ngai? Oyebi natosaka mibeko no papa. Nayebisi: benga boye, ezoleka te. Nalobi: o Nzambe, Canada tolukaki yango oyo, mboka sécurité. Nabengi moto mosusu, nayebisi: bengela ngai yaya na ye. Moko babengi, nataka rappeler ngai, nayebisi: yaya, ozosala nga boye mpo na nini? Na marraine na nakondi. Ti banda vendredi wana naliaka te banda la police elekaki na ndako mama okoli okolia ndenge nini mai kaka nalobi nzambe nayebisi yaya yebisa ngai wapi ye o oh, mama zala calme bamoni ye nalobi ah nzambe die merci oyo nasalelaka yo yango efuti ngai nayebisi ye yaya pase ngai ye yebisa ye bozonga papa aza te nayebisi yaya ayebisi nga mama zala calme bamoni ye nayebisi ye ok pase ngai ye bayebisa yo aza wapi o oh, mama akati yebisa ngai yebisa ngai bomoni wapi ya mayena yayena yazobisa mama nazakufa ye babetaki ye masasi mama na ngai pasi nzambe na ngai nakotika kolela dosie te nakokoka te nzambe na ngai nazosenga justice ya nzambe na marena nazosenga butu moi nayebi kisi te nayebi marabu te nzambe nalobi nzambe yo nde opesaki nga mwana oyo biso tobota ye tobakisa ata litoi te yo nde opesaki biso nyonso na nzoto ya dasia oyo ekolongola ye na mokili nzambe justice na yo na marina azoyebisa ngai mama tala video tala video yango oyo balakisi nzoto te oyo marina soki otali na information batie meme place wana bacri ntango na babetaki ye pre ipare bato bazalaki pembeni ezalaki ba 22 h 40 wana baza koluka babotola ye eloko mwana boyi donc ezalaki clique ya bakoleki toyebi kutu donc batindaki bato po dossier eza na la police bazolinga basilisa baenquête bazokoluka babotola mwana eloko tellement mwana azalaki matata alobi non nakopesa bino te eza ya ngai azalaki na contact na contact na ye bazolinga ba ntango sikoyo babimiseli ye munduki selon ndenge bato kasi balobi toyokaki baneti babimisi munduki mwana alingi ase defendre abandi kokima ale kokima Tapotez, s'il vous plaît. Babandi kolandisa Tapotez, kobeta ye. tapotez, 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 tapotez. Tapotez mes amours, motema pasi. Tapotez. Boyoka nga maman Gisèle. Mbala moko ntango aye asengi bapesa bapesa ye apesa bango eloko Vraiment eloko wana connexion. Aboyi ntango aboyi babimiseli ye munduki Nzambe emotion alola ye, akanisaki Nzambe alola akose connexion. sauve nayebi te la manongo soki ozoyoka ngo. Mes amours, tapotez s'il vous plaît, tapotez. Tapotez, tapotez s'il vous plaît, tapotez, tapotez. Mama na ngai mpasi nayebisa yo. Courage, ma chérie, courage. Na perdre Mama mama. ozongi. Ah, Gisèle, yo nazoyoka yo, naza bien, nazali, nazoyoka. D'accord. Mbala moko na marie na ntango babimiseli ye monduki mwana amonaki yango neti baje emotion abandi kokima ntango abandi kokima bazwi babeti ye ya lokolo ndenge mpo azalaki na pota na lokolo azokima soki oyo okoti na google obeti nkombo na ye video moko eza na bacri mwana abandi kobelela aled aled na anglais mpo aza kolobaka mpe anglais ayebi ke na toronto kuna balobaka anglais ntango azobelela aled azo azo manzambe apesi ye makasi ya kokima na marena bazoboma mwana lokola nyama soki oyoki video wana tatatatata ta la marena okokoka kosilisa video wana te mama na ngai bazoboma papa mwana azoganga mwana azoganga mama 12 bal 12 bal bazoboma mwana nayebisa yo na marena nangi nabela motu nalobi nzambe oyo nini natali mwana na toke toronto bakontate biso toke toronto babokolakisa biso corps ya mwana balobi bozela tokotindela bino corps batali balobi. 2 semaines, babengi biso, balobi balibérer corps, batali identité na ye, mwana azalaki innocent. La Marena asimba munduki te. Bavérifier dossier na ye, balobi mwana na bino, Dieu merci, azalaki innocent. Azalaki mpo bato misusu bazointerpréter mabe, bazolobake mwana azalaki na groupe ya bagang. Eloko te, mama na nga, eloko te. Mwana afandaka na nga awa na Mascouche, asalaka awa na ndako, atangaka na ndako, akendaka kaka kosala examen, azongi. Bato misusu nazoregretter. Soki boyebi mpasi eza na libota na ngai, bakoloba n'importe quoi te. Naza na place ya mama oyo ya eza na Marena, mwana moko kaka. Oh, Jésus. Nayebi pasi wana bomoyi azaka na mwana moko. La Marina, Nzambe asunga mama oyo. Naza na place na ye, nabondelaki memi lobi, nalobi: Nzambe, pasi oyo toza nango ekomela bato misusu te. Na Marina, nalingai na miboma. Mamo, bazongisela bino mon amour. Sikoyo loba namoni bato mosusu baokoma na groupe, babi ke na mboka na bino kuna so na Canada, crime eza makasi, crime eza makasi. Mais ezalaka nde na to mingimingi na Toronto, place toza na Mascouche. Mama na nga, calme, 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 calme. Eza mboka moko calme. Toza na Mascouche, bavanda na chambre, mais toza na Mascouche, eza ville moko ya calme. Kaka biso bato tozowutaka baplace na bamboka oyo, bana na biso misusu bazo, surtout bana bandibu, bana moko mabe. La Marena, bana bandibu, bana moko mabe. Nayebisani na Canada, en tout cas bacrime nde. Toronto ekomi ville moko ya mabe. Na koconseiller baninga na ngai na Congo, botinda bana na Toronto te. Nazoconseiller bamama, bapapa, likambo ekuta tokutani nango, botinda bana na Toronto te. Tellement frontière eza wana na États-Unis, bakendaka kozwa minduki yango kuna na États-Unis. Kuna balekaka na frontière. La Marena, baye kosala bacontrôle na bandako pare na frontière place wana. Ntango mwana na biso akufi, bamoni pare bacrime esalamaki trop, babandi kocontrôler bato oyo bazowuta États-Unis. Ba jour moko kaka, la Marena, bakangaki 157 armes na jour moko. Bayebaki te ke bazosala bango contrôle. 157 armes na jour moko, epare bakomi kocontrôler. La Marena, Toronto ville moko ya mabe. Awa biso toza calme. Baza kolinga babotola ye kaka eloko mwana boyi na contact na ye. Ngai. Ase défendaki, akima. Voiture banga babotoli sikoyo voiture. Tellement mpo lobi azalaki azalaki na contact na poche, baza kolinga babotola ye yango. Eza montre ya Rolex te, mama. Nani, yeah. Seigneur. Donc baza Jésus. kolinga babo donc Motema pasi, makambo. ipare bato balobi baoyo bazalaki Azali na montre ya Rolex na liboko te. Azalaki na lobo na montre na ye, azalaki na montre na ye. Donc baza kolinga kobotola ye eloko na oyo, mais selon la police Diamant okanga. Selon la police, balobi tellement na mituka ezo bazoyiba trop mituka kuna. Ndenge batali, balinga babotola na mutuka. Connexion oyo nayebi te so alingeli nga nini connexion, mais quand même ezopela te. Enoke, oza connecté na connexion ya oyo appareil ya nayebi te. Omonde nalongola baappareil mosusu epuis naosalela presque tout parce que ezopesa te. Neti naza su na lini te, eyamekana na déconnecte nano, na déconnecte mpe. Nayebisa ye pasi papa na ye awa nakomi na problème, nalobi Nzambe. Ngai naza na problème ya connexion. Alo, boyoka nga? Bozoyoka ngai? Oui, la Marena, c'est bon. Oyebake naa na problème ya connexion, désolé, naa problème ya nakangi kutu bapareil mosusu. Bato oyo oluka ngai na WhatsApp, oza na katikati baconnexion na bapareil mosusu mpo natikala kaka na oyo tozosalela matière. Oh, il faut kotala bien parce que, excusez la Marina, parce que biso toyoka o très bien. Il faut kotala bien parce que soki connexion ezalaki yo encore plus mauvais, mbele biso toyoko te. Ti ozolobaloba kuna, biso toyoka yo, mais yo ozoyoka biso te. Te, ouais, ngai ezosala ke nazoyoka, nayoka Karine, mais esala bacoupure. D'accord, il faut obongisa. Karine nazoyoka, mais ezosalaka bacoupure. Alors mes amours, botapote, tapote, tapote.